Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na bino sotuba ndeko nanga na pesi bino mbote mingi ma vipi. Eh bwe, muko wazuri, muko wazima. Faites-moi savoir si vous allez bien. De mon côté, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Nalinga mingi koye ba ndeko nanga ba tala na soki boza malamu, yango na tuna bino ma vipi. Alors, na sepela ka soki boza ko répondre, nga boza ko bela nga ba mani, tout ça va, tout ça bien, des sala kanga plaisir et sanga motema na yebi ki ba ndeko nanga ba ninga nanga. Oh, batala kanga baza malon parce que bino boza deuxième famille nanga vous êtes ma famille du cœur nalinga bino mingi po bino pe bolinganga ya pe bino merci mingi de bo dispose à temps bino ya ko tala to pe ya ko yo kanga soki na lobi ke bana bo benga ba mama bo sanini bo benga ba papa en tout cas maman il y a ni tout na ni to sola moi muke na masolo na biso na biso bino ke emission na biso awa na proposer pour le mariage za pour na ko bebi sate mezaka pour na ko bongisa na le baka tango yonso na insistara ki ezali ya ko prepare ba o baza kokende kote ba o baza na kati pe esunga ba oyo basi ba bimi to o baza na posa ya kobima parce que on apprend tous les jours bobi ke na emission oyo batu balika na experience na bango bayaka koloba talanga boye esaki bozonga ki boki teke mataki mama ilia nitu na pesa katango yonso to conseil na bato batalaka ngai toko sola mwa noki noki ponga pe na zobima na zo kende rendez-vous na zo kende komona médecin traitant nanga parce que il faut na mona médecin ndenge na sona likambo oyo etali santé santé na biso bato ya très important bato babaka la vie n'est rien wana eza bango pour moi mama il y a ni tout la vie elle est précieuse tango nyonso na lobaka ke bandeko il faut kolinga koyeba état de santé na biso moto fo yebaka santé na yo santé nanga eza ndenge nini maladie nini naza nango na nzoto soki oza na maladie mo quelconque na kati ya nzoto na yo eke ba détecter yango avant bako traiter yo place oko ko vivre tant mosusu 5 ans oko kipe ko vivre 10 ans bon moi na biso eza na maboko ya nzambe me nzambe pe apesi ba minganga mayele ya ko traiter biso soki toza na ba maladie c'est vrai mais bon moi na biso ezan na boko nzambe mais nzambe nda pesa ka ba minganga mayele po ba sanga ni po na ba traiter ka biso ba soigner ka biso po na ba santé na biso a part minganga o mindele to ebike na kala bokoko pe e bandeki pe ko traiter biso biso ba o to kola mingi na Congo bololo Congo bololo nga na melango ya modèle na modèle ko tongola epai ko mela epai ndenge nga na kola en tout cas ba tongola nga ya modèle na modèle na Congo bololo ndenge wa santé ya komela ne pai ya kotongo na ne pai pona nini parce que ba parents na biso ba biki ke ba matiti wana yango sa nini ekimu saka ba malade na nzoto bato oyo baza kokuta na mingi via Facebook boza kokuta na basi to pe mibali na basi de rencontre boza kokuta na basi to mibali na ba WhatsApp boza kolingana e boko sisa kolingana bongo boke kokuta na pe physique na bino bosangani bo bandi kosa ba rapport sexuel ba maladie transmissible za mingi na ba rapport sexuel tango bato boza kosala ba rapport boza ko se transmettre ba maladie bele mo so waza na microbe e ki atamboli na mobali microbe wana pe ekozwa mobali mobali so waza na microbe e ki atamboli na mwasi microbe wana pe ekozwa mwasi maladi oyo tobengaka ya sida soki mobali aza nango apesaka mwasi mwasi soki aza nango apesaka mobali ba hepatite b oyo nyonso tu eza ba maladi botala kaka coronavirus ndenge eza awa balobi mutu fo vanda na quarantaine ba lobi mutu na mutu fo vanda pa na yo omibatela parce que coronavirus eza contagieuse eza maladie moza contagieuse soki mutu azobela ngo poza na ntango microbe wana so ekoti yo yo posala nini ozwi yango voilà pourquoi baza biso r nzoto sani etolata maske mpo tovandaka na 1 mètre ya distance parla nalingi kolobaki nani esengo mpo bato batalaka ngai basalaka makambo oyo nalobaka ndenge nalobakaki ngai ata 5 personne batalinga 3 seulement, 3 personnes. Bah, sali makambo nga na lobaka. Yango nde sa kese ma motema na ngai. Toyo ka papa na biso oyo, ndenge nini a partir ya biso kopa nou pour le mariage, a partir ya mayele o mama Elia nito apesaka, ndenge ebikisiye na liwa. En tout cas, nan wakina bino nou kiponga moko, nan zo bima, nan zo kende pa ya, gynécologue, pona moyoka. Papa oyo, a partir ya Afrique du Sud, hein? Vraiment, Nzambe apambola yo na ba conseil oyo opesaka biso neti makambo oyo koyeba état de santé na yo vraiment it's very important vraiment tuka donc soki mpe soki nazowuta vraiment ifo nabenga yo napesanga histoire na nga olekisa yango nga navandaka na Afrique du Sud de Pretoria nazwai kopine na Lubumbashi kaka na mboka na biso Congo kaka wana Afrique tukutanaka na Facebook ya fiancé wana tokomi kosolola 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 azalaki asa métis
singa te nga na bota mwana moko na bota kana pilote ya pundele boy na boy na boy okay kape na lopi sava denga za boy kape na kitana Lubumbashi boy ko bana sur Facebook ama nga ile anta una kenda na Lubumbashi tamoni mwasi kitoko mwasi ya biswa Kongo kitoko mwaete na kinga pe na bimisi dot na sali makambo tu kana ndengo pesa kana ndengo pesa kabiso ba conseil kaka il faut que ba état de santé nayo na ke nde boy photo sala mariage ava des problèmes peut être kobala na poete sans ko sala test ya santé habité to ko sala ngona Afrique du Sud pour awa na Congo ba par rapport ya awa ba resultat ya awa ezalaka mabe photo que na Afrique du Sud ndo to sala kuna pepe za koloba anglais ou mascotte South Africa so can do de te na insisté car na bise te il faut to sala test out to ko yeba te to ko kende boy to zuya vio to zonga Afrique du Sud boy mbala moko na ndako atisika bolingu ezalaka to bandi ko sala makapo na biso ya amure ko sala ndenge nini vome to yebana mama na ngai le yani mwasi wana a insisté ngana boya kinanga jour to kende ko sala ba test na pasteur na témoin alimwe akimi naye ti lelo lelo na yebisa yo eza 10 mois yango depuis janvier ti lelo mwana mwasi wana ayebani te esika zana kwa kesoka zana kisasa donc c'est très compliqué famille na bango ba bisinga ya na bisinga bisinga bo vraiment soke za bongo choix za te façon donc cela mbongo ya tote yango vraiment na linga pesa yo merci je te remercie beaucoup na makambo oyo o pesa kabiso na ba conseil so pesa kabiso nga na ndaka yo mingi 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 si tsuko na za na o sala te na za na ndako na ndaka pona ba conseil kutu na komi kusala na ko download ba live na yo na bwa kili ba madenga na nga mosusu po ba zuwa bango pe conseil o kusala sa bango lobi ba sala ba erero obi tuto sala ki merci Boyoki? bonjour Boyoki? bonjour Boyoki? wana mama awa Bomoni eloko na yebisaka bino nalobaka nini nalobi ata bato batalinga kaka 5 eke 3 basali makambo nga nalobaka yango nde esanga motema na nga papa na biso o boyoki oyo apart kotindela nga voice abande kobenga azobenga na oyamba te asalelinga voice er nayoki voice na ye nde naye kozwa telefone asali nini naye kobenga papa papa problème nini aexplike ndenge boyoki aexplike wana mwasi wana ntango mobali atelemi ya biso non tokende kosala mur boyetana mosusu toza na bamalade wana sa verse dot asa futi deja mongo alibala malgré na futi mongo alibala na lingio mais avant tokende na makembe si tokende na matuza na lieu sacré il faut tosala ba examen moi ça m'a dit koboya o te tosala na biso tout kosala na Afrique du Sud parce que papa oyo avanda na Afrique du Sud moi ça avanda na Lubumbashi papa alobi te tosala ka o te ba resultat na biso na Congo et kozala bien te toke na Afrique du Sud nzoka moi ça miyeba ki kazaki deja na sida ndenga zaki na sida yango alibaki kokende kosala ba examen na papa wana te mais bon tant la bondoki ya mwasi atiki mobali ya bato na Afrique du Sud abala ye mobali ya bali ya pesi mbongo ya yeba eka kilo kwa babala ni ba pesi mbongo bakolinga na bakene mamo na Afrique du Sud baba ndeki mwasi na mobali azwa maladi oyo aza nango kouta ute ki nango akende kopesa innocent ya bato oyo ayebi tina ya mutu na makolo ya maladi na ete yango na yebisaka bino foko sa très attention boyoka il faut kofungola bato ekoyoka awana eliane nitu TV ezaka babuzoberite awo eza mamba babuzoberite tobaka makambo eza malamu okoki koede mutu bomoni ndenge na bikisi mutu alobi nini merci mpona ba conseil oyo pesaka biso donc a se référer na conseil ya maman Eliane Nitu pour maman Eliane Nitu bake suki bolingani bosala ba examen boyeba ba santé na bino eza ndenge ni avubu na nini kosangisa nzoto bomoni ne papa abiki na liwa papa avandi mwasi banda janvier ti lelo mwasi asala nini alimu akima na kosolola solola papa longwaki Lubumbashi azongi na Afrique du Sud nde baye kobesa papa lisolo papa yo yebi te posa na ezaki kaka longwa Lubumbashi ana Afrique du Sud aza deja na malade donc mwasi wana azaka deja na sida donc mayi ekufela mbwa mopaya nde mutamelaka yango bolingo ekutaki wapi Facebook bolingo ekutaki na Facebook Facebook oyo Facebook oyo bana ngwata mama moko Facebook Facebook oyo ekobomisa bato bolingo ekutaki na Facebook na kolingana na bona Facebook papa bimi mwasi kitoko métis kitoko métis mama Eliane otali mwasi me
tant qu'on a kanisa ki kaka mateya na yo mama Eliane ni tout na habité na sina bali na pesi mbongo na habité mama ngana yo ata soko ko daga ninge nini na boyi ngana photo sa examen moi c'est un papa ne jamais tango moni mobali atelemele moi c'est akima akenda banda janvier babala e ti lelo tozana moni ni tozana mois d'octobre babela mwana wa muntu wa mfate leja ceux qui basent côté à moi la moto à zana bomo yo zanga baboti profiter au rappel matin ya batou mon sauce tout ça la kababila de santé tout ya bakaba santé na biso ezandenge nini moto koko zana moto passe moto zoka moto passe wana eza di attention eza di attention ya mozo sala yo moto passe moto mon sauce ah ba palpitation ko zana problème à cœur au milieu bina yote jour que ne pas médecin babi ah c'est comme déjà mal de comme musika et comme traitement et bien mammographie bande ko basi to iba ka ko sala be examen mammographie ba froti to sala ka yango liwa eza naturel liwa eza pona mutu nyonso e ya ka pe lo bakati me le ko to zana mboka oyo munde la pesi so privilège opportunité ya ko sala be examen ko iba ba état de santé na biso eza très important o no so botala nga ya be ya Zakari ko négliger santé na yo te mama Eugénie Mongai qu'on néglige santé té. Yanga ya monté ma dina la numa sangangolo qu'on néglige santé na té. Ma tité l'angolaise la fille de ma mère qu'on néglige santé na té. Ya mette na mana Toulouse qu'on néglige santé na té. Ya Marie-Paul Lumbu qu'on néglige santé na yo té. Guylaine Moussoba qu'on néglige santé té. Ngai na tiki bino. Abon attendeur sali. Oaza mato ya koyoka ayoka. Ezaka ka santé po na ba mama té. Ezala mpona ba papa bino mpe ba papa bokendaka kosala biexamen oyoka o cancer ya colon oyo esalaki boye o prostate ba papa mpe bino botelema bosalaka biexamen boyebaka état de santé moto mosu amona asala beli ntango okepa médecin o aza na cancer atikaka na un mois ya kovivre wa aza na cancer atikaka na un mois oh soki ozosala ba bilan de santé na oza kosala ba bilan de santé ata bakuti oza na cancer bakoki kotretaka yango muke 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 ta mosoki otreki na 5 ans ya kovivre ekobakisa ata mwa 2 ans ya vie yango kaka bino mabe eliani to nayelaka bino bafertilité te nayelaka bino makambo ya mabe te nayelaka bino makambo ya malamu oyo ekoki kosove ata vie ya motu moko ndenge papa oyo na Afrique du Sud abikisami mpona nini ayokaki baconseil ya mama Eliane Nitu mama Bernice ko néglige santé te mama Christine nanga na Toulouse pesa ba mama Toulouse mbote ko néglige santé te mama Isabelle na Motoba kende komonaka médecin traitant na yo tango nyonso tomonaka baminganga mpona basante na biso bacoronavirus yango eye ozomona bazoloba ke soki mutu coronavirus ekoti na nzoto soki bakuti na maladi monso na kati ya nzoto ezomema ye mbangu mbangu toyebaka basante na biso nga mama Elianiku na bimio matiti langolese la fille de ma mère nga nakei nasala soki rendez-vous na gynécologue nanga nake kosenga nasala examen nanga foti nasala ba mammographie nanga la fois passée na yebi nasina bimeki nasala kene na komona médecin terda natala ki cœur nanga natali sucre nanga natali makamu nanga nyonso na yebisaki bino mokwana na cuisine na ola mala bini médecin lobi nanga sala nini mama sucre na mungu asala nini tika kolia na yango lisusu te botinda nanga pe sukali te mpona malili so bomi bosomela nanga ba miel ya bio so ngotinda nanga miel ya bio sucre mungwa médecin nanga apekisi mpona lelo na suki wana que dieu vous bénisse god bless you mungu abariki tata nzamba kalosusaka komona nzamba ndimbelishanini mpana detemanse bye bye.